vidéo. Wa bana Londra waturu kaka yedi ka to kunde wala biso de si tu vas faire na biso King the King prêtre on prend le King the King prêtre mutama kambu no mo yedi ya ngo satiraka kuna ipo mbia nsambe je kuna mutama kambu hein là ma chache là ma kambu tu wa musicien waturu sera vite de tu vas faire tout le monde t'appelle ça ta moi bien quoi ou toi un petit King mo belengi yo mo zo ba wa Londra ko mo te bandini ça ta moi bien quoi. Oui, Ibrahim Nzambe na nyonso makambo lukaki yango yo donc na ebite quoi hein donc kaka ndenge fait en euro lobake un jour bo senti que descendant na ye azali petit king ya kozala petit king yeyo lelo na kati ya pesa ntango 2 ans ngo déjà na kati ya pesa ntango 4 ans ya vie kokende na ye to rendre sous hommage hein Ibrahim Nzambe na nyonso makambo lukaki yango te donc mes condoléances na pesa ntango pona Yemoko the king the off hein donc vena biso watara wambi koluzonso que son nom repose toujours un peu quoi donc toza toujours sima na bango tozala toujours sima na bango autant que nous sommes toujours en vie quoi le fait qu'il se mené que ton nom repose toujours un peu donc yo tokobosa na rayote atandenge nini toza toujours na sima na yo Ibrahim Nzambe na nyonso ma Charlotte Pigeon Vert Amisi Kitoko Babel Ntumba Sindaki biso to ya ko rendre hommage ya le Viking Kester Emenea kaka ndenge zalaka fait to tsala jamais ko bosa na yo kaka ndenge lo donc bozaba oyo bozalaka na biso botsika biso donc biso déjà toujours to na toujours na yendo va pesi ba nzela ba pesa ba nzela ba petit le to na ka ba nzela na donc c'est l'été no imluk ça yo uza toujours donc yene mdola ça bango fuata kufuata wa fuata kufuata donc ça bango donc il était comment basala na bango ba yuma ben habillé basala ba yuma basaka ba yuma bakoka makambo hein donc la saka yuma na ko emma ba bien ngote yo mto pesa micro tino ba viva ba bien ngote hein lelo Victoria toujours essaie que nous ta compte nous wow Mamunu meme yale meme yale yakinge kwenda mbote pesa ntango tolela kinge kwenda mbote donc que c'est remené que ton âme répond toujours après donc veilleux toujours tozana yo tokotika yo te bapeti na yo tozali tokobinda bitumba soda makasi toujours Ibrahim Nzambe na nyonso donc ma Charlotte Pigeon Vert na Londres bana Londres ouais bana pesa tango eza bongo la voix des anges ndeka likolo berbe chanteur de charme boyebi bino moko donc tokotaki koto masolo die mambu to profiter pe l'occasion to rendre hommage na vena biso King Kester Emenea ser na kwa na Londres boyebi makambo ndezo kende donc ba oyo bazaba mbiaka na biso bango de ba pesi biso nzela soki lelo tozolo ba boye Londres oyoka po bango de ba fongola ki makambo bandimaki ba petit na bango ba continuer masolo donc nous ta continue on nega ye mora loba makambo yango wana Tony Twingi Gorgan igat se samba na Londres Eli Biongo Daki Biongo donc na bosani te to zapena awa da to rendre hommage lisusu na vena biso King Kester Emenea donc ba Londres ndeka bozomona donc pesa tango toujours champion ça ma pesa tango Ibrahim Nzambe na nyonso mama Charlotte Pigeon Vert donc to zawana bina lelo to zawana to otala bina ve donc ndeka ezalaka to bosana ka bango te po bango nde makambu bango nde bafongola nzela obiso toluka toleka makambu yango wana donc vera ndenga lobaka bayuma di bayuma bango bayuma banda esidi Toronto soro pipa di petit ndima koza yuma batabila mama petit ndima koza yuma ndima di idéologie échangera te que Joseph Voima bosani te donc histoire est-ce que bambo kokango bakokango et puis bandima ke baba yuma po fe andimisa bango ndima di ndima koza yuma bandima c'est bon donc vraiment la habité mon nom Zola fait me boula bébé n'habite quoi donc n'habite quoi mon Zola fait me boula bébé. Et mon nom est Zola, bébé.
salamenu Kioma, bébé que salamenu kioma, ngewawa bébé, ngewawa bébé, ngewawa bébé, ngewawa bébé. Pata linga naka mingi na bo, linga ya seko, libala ya maloba, lelo ezangisi nga mwasi. Donc na habité à Londres. Donc mi route sur le BRT, mais ça va flash. Pour tout ça puis on doit sango na famille mobimbango ya. Na sanga kotomba mbongo, kotala poto ndemo. Na sanga mabala commission. Nalela. Ya kinge kwenda wapi? Joe. Donc on fait n'habiter quoi, donc on fait n'habiter quoi, donc on habite na donc secteur trop. Ibrahim Yanzambe na nyonso. Maman Charlotte Pigeon pour les alliés donc pour les amants. Donc Maman Mozali. On peut ça pour ma casse. Tu as une veille pour faire à Kocha. C'est ce qui est bien. On est donc j'essaie d'abord tout le monde qui me regarde ces moments donc quand tu pas bien trouver caisse donc il y a bandawa et de gens en cambo donc il y a des cambo tu peux tellement tout na mamba des mambo tu peux tout les café caisse ou asima ba indusa quoi donc on dit idéologie quoi maman chante pigeon tala kama cambo donc bien habitué Ibrahim Nzambe Montemalanga kasi Ibrahim la boilanga kosamba nzama mabanga Montemalanga ipasi Montemalanga ipasi Ibrahim Yanzambe Montemalanga ipasi Macharlotte na Londres Montemalanga ipasi Amisi Kitoko Joseph Wemba Montemalanga ipasi tozawa tebita babi soda il était commadi il était comment nous continuons Pesa ntango ba rendre toujours hommage à Kin Kester et Mené. Si Macharlotte Pigeon vers Ibrahim Nzambe na nyonso. Pesa ntango hommage à Kin Kester et Mené. Hommage à Kin Kester et Mené. Donc bana Londres, donc bana Paris, bana Bruxelles. Si on a pas à Londres. Tout ça là toujours idéologie. Salon Bobby de Londres. Salon Bobby de Londres.